bana din bana Dar es Salaam bana poto bana mokil mobimba cité fait moko Afrique Info avec Frank Semai qui andankala twende X Bass Marandura Chers internautes partout dans le monde, batmios au Volandar site Nabiso, Africa Info, vous avez branché, vous avez décidé parce que binonde, bota la rabiso, binonde, vous pouvez servir ba conseil, bolingar moussala na bino et kende liboso, en tout cas lelo. Nenga na hip sarabino to zo akaba musicien po ke ba tombwa ma ou pe ba tombwa ma ba garder ba place na bango do lelo na zala ba musicien a wenge to na tona yemo ga Dolph Dominguez na ye kokuta bango lelo en plein studio po ba zo bimiselo na bango ma kasi album amitié donc na ye ko si prendre bango ba otiku na kata cabine de na si prendre bango to za en dehors a studio do libanda ya studio po ke to sa les éléments oyo vraiment ba tunyo so ba landa kabiso partout dans le monde bazar au c'est plein dans la bango nyonso o ba mission o yo bino boyebi bande ko nanga ndeni bino kimia kimia pemme belingi pepele mbe to ndenge za la kaka mafuta kitoko toujours tona tona ndenge la kaka donc o za Afrika info si ta monene ba tout dans le monde ba landa bino to za plus de 100 000 abonnés donc ba tout bazar au landa donc to za a na za na bino pour to za l'élément o na yo landa bino lelo les ande nini Deco Discuss, bonjour. Ouais, bonjour, le grand manager Bofi Bosangue. Donc, tu es au studio, tu es dans la cabine, voilà. Et tu es tout ça, la même mission, tout ce pays, c'est le monde entier, quoi. Ouais, merci. Vraiment, merci. Grand chanteur, bonjour. Il faut se présenter, bana poto, bazo la nabino, le monde entier. Comment ouais, de la reine, chanteur des envois, de Wenge, Tonya, Tonya, Tata, Dominguez, et toujours amitié. Donc, bana monde entier, bana partout, par-ci, par-là. Orchestre Nabino Tonya Tonya Wenge, donc véritable Wenge, Kalamingi Tamitié, mais Borosepela, tout ça, la Nefis Kata, et l'Engyo Topesi Nastidio, Pobo Kabiso, vraiment la Bacharme, Wana, et vous allez bien quoi. Ok, merci mon frère, mon ami, bonjour. Ouais, bonjour. Et Bongo, je reste ma bien la chanteur de Charme, Tenou, c'est du mouvement. Yo, Zama, qui m'a bien, Zana. Ouais, Nai, viens, Nai, grand frère quoi, propre, c'est-à-dire que VP Sazali a compris que Petit m'a bien l'eau et on a géré ce mabial. C'est vrai que tu m'as bien Bisso, tu es dans le monde entier, tu es dans le monde entier, donc Wenge, tu es dans le monde entier, tu es dans le monde entier. Et ça l'a moins bien chanté. Ouais, on a se présenté tout à la rabana pour tout bout à la ngaï. Moi, comme on a professeur tout le monde, on a sans bord et ati. N'a pas si mot et pénébé la mi fin d'ondo ma king of vrai chéri. Tonya tonya toujours tous en assis tout travaillé. Disque nabiso amitié ou isa babi lengi toujours n'a le barra sans bord et ati donc. Et lengi vous. Qui t'a quoi trop donc ming ming le visa passi, manga passi, torano moussala. Milisa ponga na moka mobimba, comme on a tango iso. Pembeni ya moto Naina lala ki pongi mola yeme minga na mboka babo reve Ize bongo la musa ki nga ipona nini Ndote lenge suki na kele poisson Naina lota ki yo kenzon diran Bula zomi na mitano to vandinga na bokanda Na ibisa ki e mabeko ute pa na ye Vre ou fo, jino pe san a rezon C'est bon, merci. Merci à toi. Komi sanga ta chamo, ya bolingo na yo e Dona faise, talanga Nga moko na bwa, nga moko na vola Nga moko na bwa, nga moko na vola Mutuka ya domingezi, nga moko na bwa Mama ye, amure zini na maichu Mama yo komi singa idenge pona bolingo yo Lipata bolingo na monye betisi mvula mabe Siri changa tachubo, helengi ya miele mafuta nzo ina mono kwa bebe Napakula yo mamfuta Mafuta, bébé n'a pas cola yo, mafute. Mafuta, n'a pas cola yo, lui. Mafuto, maman. Oh, yeah, billet.
oye bindenge na lelayo bijoue yo kandenge na konzembela yo chérie wili e bonja wapi mbongwe Thierry Mbala wapi mbongwe Olivier Mirali tonton Tumbwe en tout cas te mabialo lela mo mke ko Ya tata mobi kende kozangi sambonga libalanga na lembie na miso na nga jure sema biala ye na miso na nga nga ye beli ma biala doni la Maurice kende kozangi sambonga libalanga na lembie na mai na miso nga na lembie oro Maman a tchayo, moi oui. Mi finon de ma king, on n'a pas goulé, ma boude, ya ya. Oh, on n'a pas goulé. C'est toi, beauté à Bajaloué. Est-ce que tout ça, c'est toi, de l'imam bien langana, l'embié? Tout le monde, Migolé Zara, ciseau. Ciseau, yé, chéra kangi, ciseau, yé. Sizoye, chera kangi sizo. Sizoye, ye ye, chera kangi sizo. Maboko na boa, maboko na vola. Mutuka ya Dominguez, amore choli na maichu. Tugumo banga ba oiba, don to salara mukie. Bose pe sabana poto bazola na bogi wengetu na bogi ke. Basila, basila, me yoga basha. Ba chanter ba Olingwe bele zanga mawae Yangai na wili e bonje zanga mawae Ko kanisa te vi e bosana yo bijou ilunga oh na zanga mawae Yo moto kamisa kingai Enrique Lomingo yo moto bimisanga de codis 15 Est-ce que na komona yo lisusu wapi Aïe, aïe, yo moto se ki saka ngaye. Depuis yo tuna ki elongi. Mena misona yo na mona ki ye. Bolingwe zali mopaya. Bolingwe zali mopaya. Bolingwe zali mopaya. Bolingwe Ici fio ye bankaka tantita gochela mungwa ye lubika ye oje Oki manga riska moto ko yanko ziki se supu na se Na katika tia mankolo bashi babomba ka aninele mabolongo Avato kumamba jenu mipende tu bandaga se na mabolongo Mwana salimbeba mama kofu kamise na mabolongo Bolingo nwele lisinga na mungo nga fe patrice Ongebe Gloire à l'éternel, alléluia. Mokolo to me ona na bisere, na bisere. Ba senti boulo ya tata quoi. Mokolo koyali, kolona sekwe sangana. E ko sale sangona ba, mugalo soyo ba kufana la de la reine. Mokolo koya likolo na sekwe sangana e ko sale sengona ba mugenya soyo ba kufana lo mawawa sukyo selaki oreye ngai mote moto nalala pangi makasia takoba aningi singaye nala mukati bambulanga inde tina katwe mawawa ya tata Sokina kanisi bilengi opesa kanga police ampalai Yango na koma lokola mwana moga kosenga bilogwe paya mama kudisanga masangwe Wonga ina lingaka semangu sa sheri Mais pour gole singande manga bafiba Bana poto ba nyive bayoka bana poto ba pe na besoin Capitaine Guy Benelix bana poto pona nous Bolingo ezali atana mo pepete Na baloli miso na moni liwae Ezali ko benga benga kangai Likolo na mai ya e baletata Ezali se eloko moko Tala babiloko yo Eko mara asoto beti babiloko Muna yonde dese ya vinanga
Muna yonde certificat de naissance nanga. Muna yonde le de beauté préféré à ma fille. Merci. En tout cas, ma boko, bana potonyo surtout bazo landa biso partout dans le monde, ça y plaisir na massa tout bana Paris, ba Willie Bonja, ba Tonton Tsumbu, ba Aimé Bidosha, en tout cas bana poto bana bezo susu bayo ga susu ba lora nostalgie capitaine Guy Benelix pour ba lobi ke wenge to na interpréter ka nyonso donc biso to sans polémique mais to samisaka dans les bons to landaka to les ka voilà je voyage. Tous les gars, ta voyage. Et ça, la plaisir dans les lins de Paris, Champs-Élysées, moi, c'est à Pembe. Irene, mon Kabila, ma belle salina et salina, mon négligeable. Na limbi si au bolingo, loco la moya tongo, midi pepo, quoi, Irene. Midi pepo kwa Irene. Midi pepo kwa Irene. Midi pepo kwa Irene. Kubonanga twalite lokola police ampala. Kubonanga twalite lokola José Londre. Mami, Iran kito kolo kola, swaze birense mwana mama. Kombo nanga sikse lokola, Trinita Bouche, Domingue Zaye. Oh mon Dieu, pona ninyo bombe langa bomengo nanda kwa molili, lote sanga na revelation na chanja kandenga ko bondela. Na sengi no bomengo akotonga ba imeble teo. Kasi babenganga deko pesanga tonga na kabela babola. Mongongo yo pesanga lukeli nga makambo ebele. Pofi bosange polisa pala yaka yaka e. Vigila ngo yo yo e. Irene e. Mama Brian e. Mabe yo salinga ezali nango negligeable. Nalimbi si yo lingo lokola moya tongo midi pepo kwa irene. Merci beaucoup et salut plaisir na batnyo so bazana Australie et salut plaisir na Sydney langa na Jenny Bosange, ma parent australien, en tout cas, Junior Bosange, Fondation JBM. Deco Discens, Dolaren, Binonion, surtout, ba grand chanteur, Yamboka. Oui, bah, il y a un single, Lokomoko, Oyo, circulation, Zotamou, la moitrou, Babi, va se solliciter Bino, les Andéni. Pour Babi, Wenge, musique à maison, mais les Andamou, va Kokoso, donc, bah, si va solliciter Bino pour nostalgie, Bozo Beta, les Andéni. Dolo, ba vérité. Bon, moni, ba bengano, Dola, on dirait. Dola, donc, yo, vous êtes intéressé, Kuna, donc, expliquer bana poto tout bayeba. Ouais, pour Tonya toujours ils ont orchestre, ils ont bijoux bat basepela. Non, ils ont orchestre. Il y a ba mélodie, ils ont la radanger. Neti ya tata Dominguez vraiment banzelo biso tout. Et otika viete. Ngana otika viete, Santa vraiment sur na lobi Santa. Il ligi. Loba trop. Ba tousi bana poto ba lemba makambo bo loba kana bino bo desevaka. Bo loba kaka ka bo desevaka. Alors, tous en avaient bena tisuga masolo, bena tous en avaient na biso, tous en bena na vie na biso, aza bijou, aza bena moto, tu préfères, tu rêves depuis Bolingue. Ok, c'est bon, donc, Deco Discens, yo, za, ancien, oyembana batu, tout, moi, tout en va combo zate. Deco, et l'or, nous, rassuré, biso, pour un album, oyo, amitié. Juste, au CP, ça va, na poton, ezanegeni, Deco Discens. Ah bon, album to zela kaka nananzembu bakozela bakoyoka ablo ngo koma so boyembi boye bamsu bazion na miki le komi ya bango ba mai pena donc moni plan to za masa no fi fini to na Paris. Ouais, chéri fini to zali na PCM botesi kaza na madame na ba petit. Donc to zali to zo bunda bozela ka amitié zoya to loba na biso mingite. Otonya tonya disque moi kala. Mais o ezab esprit mususu. C'est bien, les aïe à danger, barumba bino boyebi.
boyoka voyage 4 do asuki nsi voyage wana boyoka nzembu nanga siroko boyoka kamika sha Miami Guilin do tche banzembu donc na mama sta sali ba vocal les ama maminene ainsi bo sentir merci de tous un nouveau venu donc torlo balo pinate il faut koyemba kaka to yekato melanga miso ya kolula yo kanganga motema ya kolinga bato gimo konzi yengo yo memelanga miso ya kolula yo kanganga motema ya kolinga basusu gimo konzi lelo koti singa kikumbi ya bolingo mama na kozela yo mokolo yoko ya lelo yo na baninga toke imboka mupaya zamba ibali sobe toko katisa tubimine langa ya pasi amotema nanga ya mawa ya kae amotema nanga ya mawa gimo konzi amotema nanga ya mawa zonga e nako kaka nanga kolinga lisusu te na tikala kutu na mawa na yo nakoma nanga kaka boye bofi bosange kitoko troye Jean-Marco e mawananga i bolingo yango e salema se boye na kolela capitaine di Benelix police palae sala yo zonga dade poko mama mama gimo konzi sala yo zonga o polie ya motema ha papa o balie yo pesaka sango ngana linga kiyo mingi lelo yo komi singa boy wenzaka ba nostalgie en tout cas merci beaucoup en tout cas je vais sentir que tout ça wingé tout ça wingé quoi c'est ça en tout cas merci beaucoup donc na monique bino na bwa nostalgie parce que bana poto tout ça bango plaisir jeni bosangi azo landa bison australie bana australie tout baza rolanda emi bido cha ton ami azo rolanda tout ça c'est le plaisir na bango nyonso tout bo pesa ba numéro contact kaka popo bibi bo biso to tala maka donc awa site Franks de Mai Africa Info biso musale za kali boso totala mara donc ndenge bozawa donc ba pele zo landa bino kala mingi te biso to kenda katina Kuala Lumpur et sika woni ne koma te biso to komaka vraiment le code 15 to clôturer déjà to zo chité moi contact numéro contact pour ba tuto apoto ba bijou lunga na Canada ba tuto ba landa yo ouais plus 243 89 87 82 026 plus 243 89 87 82 026 Nangana pesa mbote na Aimé Bidosa, Zola Ndanga, Willy Ebonja, Olivier Mirali, Thierry Mbala, Tonton Tumbu, Eric Molemba, Enrique Lomingo na London, Babijou Mirali, ba Jobo Fasa Fashion, Beritie Sona, Doa Mista Boza Pene Bele na ba Etats-Unis, Nato Gena ba Pare Mwazaka, ba RV Komu, ba Mista Boza Bele Papi Tcheli Le Potentiel, Doba na Maya ba Cité Verte, ba Mama Mobutu, ba Ipeno, ba Zana ba Poto, ba John Simba, Signaler que toi en pleine cité vers toi 12e. Ouais, toi en pleine cité vers toi ma belle pour signaler bon petit studio à Munene na Kin. Studio 5. Donc studio mais le nom Mikile comme on est na cité vert donc tout bagon moya ra verte Mikolo cité verte des fois tu bah la cité verte tout na pe sino ba mbote belle. Donc tozali quoi tozali dollar et dollar. Mais chanteur Mikolo bazo ba yob na des fois ou tout. Nzamba sali sika donc yé pena dollar. Pesa numéro ouais 82 32 34 890 bat ben bazo dollar en tout cas bobenga ouais ba masa na neti ba Vicky ba masa na neti ba Joel qui tema na ba Paris bino mon boyo ki ba nostalgie bino mon bomoni wenge en forme tonya ya tata domingezi toza toujours ba sali belé bo pensi na biso yo zala moi bien ok merci beaucoup on m'appelle le professeur Toronto ne lo baka sans borbore yati numéro n'a pas plus 243 82 07 04 83 merci. J'irai sur ma bière là. Donc, il y a un nain à Zaboué.
aye kaka mikolo yo mbala muna ba mai to bandeli studio to ye po yabeta ba vocal mikolo yo po akoti na ba mai pe mbala moko yo ye ko wanit na film yo uzande ko ya Serge Mabiala seke ko ye mbeza ya bina famille talaka ye moko vem tatinda inga avien vem mbala ye petit Serge Mabiala ye moko abi petit longa place ya lagi wana do pesa ba bo ma vina kwa ya pa pa vina ngata ile boss bon donc tant qu'on peut pas s'avaler de pitch à sa vie à tirer le gavier la PC mot de place à l'île par Hollande donc ok n'a pas n'a pas état de mon bitch de l'hormone à 16 ans bien la peau et ça plaisir n'a pas la nion soit Paris à Zolanda biso babrita zimakanda bajojo la yo na maboko ya banguna sangona mosika atama komi ya pamba nanokeli mbula libanda Jama kotumba masiki ninga na lelie. Je reste Mabiala petit ya Mabiala deko deko dolarene. Le sali plaisir na vient na biso andi londolé na Paris grand frère propre. Donc to pesi ombote na Paris donc garçon élégant vient na biso donc on est soutenir la petit nomé. Mon ami qui le mona y vient ma mafanto bani le sali bien. Petit nomé Mabiala yoko. Ying mingi olobate. Famille mbizi na Paris petit na Christian mbizi quoi ya yo ngo wana vena ba bosse toujours merci beaucoup c'est plaisir na batutu na monde na tio balanda Africa Info Africa Info Africa Info toujours na cameraman au cheveux blanc Donald Scofield cameraman na ketcha propre donc la pessimbo te na batutu bazolanda biso toza en pleine émission za bofi bosangi les managers puissants donc oya ko mekabiso akufi donc yé na deuxième pas troisième pas yo mo remi yé belaka donc to betano moi voyage kaka po et ça appelle nostalgie Adolphe Dominguez yo privé na motema ya mboso awa yo po intolinga na ya yo ezala dala na yo ya suka voyage Moya kopi melanga mbuma yo elengi Yo zanisa nga barike seboye Yo koze na vana mipesa mobimba ya ya So kindenge nini yo koye baka voyaje Sima Nikola wanda leseni Nini towe lingana yo Awa latika lili kombe ya ya Wapi oyo remplace la voyage Malaya simanga makore fise Poni nyoko salanga boye Voyage Yoko tika tata na susie Mobemo Desespoir na katia motema Voyage Nanya ko konsole Voyage En tout cas, merci beaucoup. Donc, merci partout dans le monde. Batunyos Walandar Site Nabiso. En tout cas, merci. Tout ça qui l'élo na élément Oyo Adolphe Dominguez. Tout ça qui est en plein studio pour vous préparer l'album na Bango. Donc, bah, na poto to l'imba contacter Bango. Bah, numéro na Bango contacter Bango. Et Zawana Bango Nyos Balobi. En tout cas, merci partout dans le monde. Bazo Landabiso. Ou Balanda Kabiso. Partout pour décevoir Binoté. Tout ça qui encore et toujours. Merci. On est là. On fait un bon boulot. Poto sepe sabatou. Qui toque au bisou, tout ça, la bisou, la polémique, t'es. Mais tout ça, la magam, il y a bien. Et ça, le plaisir, na Sandra Mambou Yungu, maman a Jordi. Merci encore et toujours, mon ami personnel, police en parle, les pétroliers méchants, l'homme à double revolver en or. Encore et toujours, merci. On est là. Oya Boy, Alala, merci. Sambor, merci. Merci beaucoup. Bana Din, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTS Moko, Afrique Info avec Frank Semai, Yandankala, Twende!